Bienvenue sur Etoile Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Etoile Inès TV, c'est la qualité, la différence. kandi kandi ya babelvi la patrona une star surtout aussi exceptionnel un star pas comme les autres balobi mwasi moko bien makasi motema pembe maboko pembe makambo nyonso pembe kutu lelo alataki pe, pe. Les goûts de ça. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonnés, salut, surtout, cher connaissance. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Nous voici encore une fois avec Bellevue Candy, la patrona, la maman de la famille Libota. Aujourd'hui, nous allons. Essayons un peu de parler sur sa carrière, sur son parcours, sur sa biographie et pourquoi pas sur sa vie. Donc, moi, ma cambo, moussous, oh, vraiment, boye, bakate, en tout cas, lélo, toko solo la Yango, ni Yango, oh, j'aimerais aussi encourager tous les fans et toutes les fans surtout de Belvick Candy bah oh, yons so Soba bas alaka partie donc ba fait partie à famille Libota bah Onyon oh, Soba mi mon akati naza vraiment na famille bota naza laka fan ya Belvick Candy c'est le moment de vous manifester en tout cas par vos j'aime par euh, vos commentaires une façon aussi de vous abonner en tout cas moi Maloba toko kan dingezala canasta na bino hein donc ceux qui vraiment c'est pour la na Belvi ceux qui vraiment Belvi a édifié ca yo ceux qui vraiment Belvi a conseillé ca yo à personne n'a ba conseil ki toko a eduka ca yo c'est les moments Botia ba makambo en a niens son a commentaire façon a yé na yo vraiment dingez ni ni osoaka Belvi c'est les moments la famille c'est les moments chers fans et surtout chers abonnés

Combo ya Belinda Candy. Elle est née le 19 le 12 au plutôt octobre d'une certaine année. Cher Bouchou, comme vous le savez, Zanabak, star na biso mosusu oyo bapesaka baage na bango e ya d'autres personnes oyo baboyaka na bango kopesa baage alors moyen to force bango ezalaka te alors bellvi kandi est neu dans une famille de nuf enfants dont 4uatre garçons et cin filles et bellv la cadete de sa famille en toutcas yango tomonaka mai na kotala bellevi en toucas nga avant nayeba vraiment biographie ya bellvi kandi na bande ondima teke bellvi akoki kozala la cadete je pensai qu'elle étai l'énée de sa famille je vous dirai pourquoi tolandaka émission ndenge ezalaka alors e190 papa na ye akufaki Donc, oh, papa na ye atikaki bellvi à lâge de 3 ans donc bino moko her fan bocalcule soki papa ya bellvi akufaki na1980 atikaki bellvi à lâge de 3s ans donc oh, bellvi aza mwana ya yani, anée nini toboyi polemike ka ndenge ezalaka bakommantare na bino moko eloba legode sas cest une femme intellectuelle elle est totalement intellectuelle elle a fait ses études maternell primaire secondaire et universitaire alors selon famille na ye parce que bellvi kandi akolaki epai ya grand frère na ye après kokufa papa na ye tala kaka ntango grand frère na ye ayei kozwa mwa bamoyen ka ndenge ezalaka ayei kozwa bellvi kandi en charge abando ovanda kuna alors ntango bellvi abande ovanda kuna ale grand frère azofutela ye baklasse makambo nyonso sikoyo na fami nyonso mobimba komona ndenge bellvi etait totalement intelligente alors babande olinga bellvy unjour azala avocate to azala docteur sikoyo avec bellvy entoutkas ye makambo a bafilme makambo a baart ezalaki vraiment dans sa tête dans ses pensées elle se disait toujours que nga na ozala star na bafilme na biso ya bakongole yango abandu omiloba mais famille était totalement contre eh. famille elingaki te balobi te ilfat ozala ata avocate ozala ata docteur ozala motu moko ya monene mais bellvi aboyaki ntango ayei kozwa diplôme de ta na ye ake université kutu wa bande osala médecine na université ayei kosala soki dux ans soki trois ans amoni ke oyo eza appele na nga te yango akataki ale akika n la meme université ayei kosala arte dramatique yango asilisaki na université yango bomona lelo meme sa faon de faire les choses sa façon vraiment de jouer sa façon vraiment hein tant que la scène tu vas comprendre que cette femme ezana Et oyo na école donc elle est doublement doublement double surtout double portion comme on le dit donc c'est comme ça avec Belle vie Candy alors est l'elo banda abondachi carrière naie, a kota ki na groupe Simba ya papa Elombel à qui nous disons bonjour papa et surtout félicitations l'otozo mona ba star belé ba uta kuna alors yep belvicandi azalaki totalement formé et par et pas ya papa Elombe. alors Tillelo, bien que azalaka pé na groupe na ye, ya munene azalaka pé na chaîne na ye, ya YouTube ya munene me ajwaka kaka na groupe simba epi kuna pe aza kuna azoeide pe bato ebele kuna vraiment epi na groupe na ye eza komedien, pe na bastar mosusu baacteur na biso bacomedien comedienne oyo bajwaka na groupe simba mei bajwaka pe epai ya belvi kandi eiceibu na ye belv kandi azalaka mokongo mokongo nde kandi donc bakongo soki boza awa antoukas bopesa biso fao bo... bopesaka mbote na kikongo wana tosepela makasi biso mpe tolingi to aprendre kikongo ka ndenge ezalaka encekiconcerne sa vie belvi kandi orpheline de père et de maire donc mama na ye mpe ayaki kokufa na 2015 donc lelo aza kaka na bandeko na ye bagrand frère na ye na bagrand sere na ye nde bakoma baparent na ye en ce qui concerne l'état marital notre star surtout mama na biso la patrona aza celibateur engagé alors tozalaka prêt tozala prête, prête ya kobina Kandengeza zalaka, célibataire engagé donc na mutunaiye de gens dans sa vie kalamingite tokoyo kaka ka, mariage y'a la patron en tout cas et la fête na feti kandengeza la casa donc au là vraiment y'a cosa alors à part ça façon oyo Belvi kandi abando cola en tout cas à pesaki famille na mutupa cité asa oyo a olaki kitokokitoko ki makasi abande obanga nzambe epuis ye na makambo a klase abande osakana na klasi te alingaki klase makasi donc azalaki mwana oyo ntoukas ata soki bagrand frère na bagrand tiar baza na ndako te kaka sori kaka ndenge batikaki ye nde ndenge bakokuta ye o bomo na ye na mobali ntel o boyeboye jamai okokuta ye na makambo wana Ti. donc aza motu de nature azalaka trop calme comprehensive epuis aza mutu e okomonaye ah, ka boyaki antuka aza gentil makasi mei aza motu oyo azalaka na balogique makasi azalaka mpe na badiscipline makasi yango antuka nalingaka belvi kandi yango nayebisaki bino naebandeli ke na, na bande okanisaki c'était le nez de sa famille mais à coté la biographie naé Azala la cadette la cadette vraiment Azaba tu oyo bazala kamubulu mubulu bazala kana ba moko boy mais coté la yé vraiment displino Azala kana vie nango ba logique Azala kana nango na vie en tout cas c'est une fille une femme mais surtout à précieux belle vie candy Azam soki moni talent et pa atombolaka talan wana asalaka letout possible abimisa moto wana bato nyonso bayeba ye neti exemple ya jeremi shabani soki lelo toyebi jeremie shabani ezalaka grâce ya belvi kandi eza na bato ebele bamarina laba soki lelo toyei koyeba bamarina laba ezalaka grâce ya belvi, belvi kandi donc aza mama motema malamu kokaba nde kokaba belvie kandi akabaka ya kosakana te ndenge aza boye akendaka na baorfelina akendaka na bahospice um, de vieillard kopesa biloko kutu koloba na bakomedien akabaka ya kosakana te na fami na bango apesaka ya kosakana te donc aza moto moko soki aza na eloko moto azolela akanga ya motema te pourye fau caka na pesa il faut caka na pesa azalaka bongo en tout cas aza une femme surtout exemplaire chaque fois qu'o na talaka vraiment bafilme à belvi kandi je me dis toujours que non cette femme mérite d'être mama pasteur mérite d'être une femme donc pasteur parce que motima malamu azalaka nango en tout cas akendeka liboso wana nde ezalaka priere na nga antoukas belvi kandi aza vraiment mutu mutu ka nde balobaka bato mosusu soki okutani na ye na vie ntouka tavie change aza osi parmi bato wana soki okutani na ye na vie antoukas oseki cet comesa antoukas bolamu eleki avec belvi kandi belvi kandi aponaka te azalaka na baparti prixte azalaka nango te donc ya alingaka bato nyonso ka ndenge ezalaka tala mariage sylvie sylvie mwana na ye ye moko abengaka ye mafie ndenge ezalaki kitoko donc ye moko amilobi no aza mwana na nga bato mosusu kutuba kutu bande otuna ye, ye moto abotaki sylvie wana

combo oyo ose Nango. donc combo kitoko hein pesa belvic kandi combo kitoko kaka et e, Zalaka. Chers chers abonnés et chers connaissances nous voici à la fin de notre épisode de ce soir là je peux bien sûr vous dire bye et à la prochaine